Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour ma deuxième famille, bonjour ma famille du cœur, bonjour à tous les abonnés. Merci beaucoup Nabino Nyonso, bah oh vous disposez tant Nabino pour nakota la maman Eliane tout topé pour nakoyoka matin ya maman Eliane Nitu. Topé sinza mais merci pour la journée à l'élo nzambe à la mosibiso na makasi to telemi. Tous en la force, tous en la courage, au sala makambo, tout au sala, mais tout beau, ça n'a raccoupé, ça rend un merci, parce que, ils ont la macasse, n'a bisoté, ils ont la grâce, on a sali à ces pays, après, ça peut se journée à l'élo, tous en bonne santé, tout beau, ça n'a pas été mingi mingi, coupé, ça rend un merci, ils ont vraiment très important. L'élo, n'a pas été à cuisine, n'a bisoté, n'a pas été à la cuisine, makusa na biso na kati ya kikuku na yeko lamba mwa eloko moko ya muke ya simple me eza la kitoko bato bali yango na esengo na yeko sala mwa elubu oyo bomoni nazo sala awa tozali na oyo tobengi épinard épinard en branche yango o bomoni na bimisa mwa na sachet na chango na sani épinard na biso na mopanzi awa tozana mbisi ya kokauka bomoni mbisi kitoko propre sina sokola ki yango malamu na boke le moment mungu ande bomoni evandi wana ana mopanzi na kati ndembi na matungulu nango awa oyo bozomona ezali oyo tobengi poivron na pembeni ya poivron toza na matungulu toza na tomate na pembeni ya tomate tozali na oyo tobengi solo solo na biso ya mboka yango toza nango awa awa na sina che mafuta na ngai na moto nangi nasala elubu oyo eza na bosenga ya ndeko mobali na yebisa kibino ke ba papa pe batalaka nga mingi eza ka ba mama te na ba papa penza bazoka tana bango ya kotala ba emission oyo ya elubu basepelaka nango mingi woka mobali alibike mama nitu ngai depuis nakomi kotala yo ezo sala ngai malamu ezo sala bien na banda pe komeka kolamba ka mwa muke muke sikoyo papa na biso oyo alobi mama nitu lakisa nga mwa elubu, elubu ezo sunga nga mingi, nga pe na komi komika kolamba. Ata na kolamba lokolo yo mama te, meka mem nasala makasi na mikaka a kolamba. Alibi mama, problem na zana nga kati anda kuna nga, mwa sina nga ima mba kolamba. Vrema, akipa mba kolamba te mama netu. Ye, suki tozana bapa ya nandaku, abenga kayaya na ye aya kolambe la ye. Suki yaya te leki aya kolamba, po ye aza entre grande soeur na petite soeur, yaza na katikati. Kolamba na ye mobulu. Donc, aza mwasi mwote ke yo, alamba pe biloko, e, pate yo pe na ndaku mobali bo, liye bapa ya, bule kitoko, mwasi na nga za bongote, suki toza na bapa ya, abenga ka ya ana ya ye, ya ana ya lambi, to abengi leki na ye ya lambi, po bapa ya, basa ni bali ya bia, po na ye mwoko lamba, ah, mama pasi mingi. Mafuta ya mwona sina chena moto. On apprend tous les jours. Mouto ye baka nyoso na sa mwoya, zate kaka nzambi, nda ye binyoso. Toza kako se komplete kaka. On apprend tous les jours. Mafuta na nga yango na moto. Lokola na tchi mafuta na moto, eloko na kobanda na nokotia. Ndunda na biso wana eza ndunda pete parce que ezali bepina wa mindele, bepina wa branche. Na bani na kotia nini? Na tchi oyo to bengi solo. Solo yango. Na tchi na kota mafuta. Solo oyo tchi le ndimo muke ne na banda kotia biloko mosusu. Solo yango wana. Na kati ya mafuta na biso. Awa pembeni nazana oyo tobengi bouillon de poule. Nga nalinga nini kolamba na bouillon de poule. Soko olingi kolambela bouillon de poule te okoki kolambela na omungwa, okoki kolambela oyo nyonso oyo sepeli nango me ngai mpo na nga nasepelaka na bouillon de poule oyo yango nalingaka kolambela. Tote mwa solo na biso yango wana tozobalisa mwa solo oyo ekotaka mwa mafuta ekota mwa mafuta moke. Sima ya kotia solo tocie ba yango wana matungulu nyonso tocie moni ti matungulu na biso na ndembi na solo elongo yangoyo wala matungulu ndembi solo tocie yango na kati ya biloko yango wana eza kosala tchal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 a. Papa pesi nga rapport alobi ke mama Elia Nitu mwasi na ngai kolamba penza alambaka na ye me kolamba kaka ya war war hein? Ya vite fait kaka ya kolamba mwa ya vite fait amo lambi moko te ke alambi penza bapaya baye pe baza epate babi alala tole kitoko bon ye bongo te so komi likambo koyamba bapaya mbangu bandi kone mutufu basa nine
Bayakolamba. Soit j'ai un aïe, soit petite soeur, on aime Bayakolamba, on a un poteau lié à bien. Vous voyez, il fait, voilà, yango y a un tamati na chien, pour avoir un abisso, yango yo, pour avoir un abisso ya verre. Yango wana, pour que na kati. Soki, tozana bapaya. Yes, koko yamba bapaya, tozana bapaya, tamo soa wuta libanda, niko yamba ka bapaya boy. Ya kelo kona yete mama linga makamwana kutu tia kwa yamba bapaya nanda kupwe epese musala, lamba sala boy. Makamwana kutu ya linga angote. Soki tozine bapaya ya libanda. Bapaya oba wuti libanda, wana za oblige, ifo bapaya balia. Soko po bapaya balia, ifo grand soeur na ye, ayako lamba ou bien si petite soeur na ye, ayako lamba. Yumoko ebi pe bapoto onde to vanda kana mabala na biso ngoto zalaka ndako ozo vanda ozana kombo aye mwasi oza limité moyo beta pe zali boko na mesa ezate malgo pe sa kambongo ko lia malgo za mwasi yo bala meloko ake ndako vanda kaka eza deja kana kombo na ye azo mona ye kaka la patrona hein la patrona sans société hein oza patrona mais patrona za za société te mais za patrona. Donc voilà, mon obé talibou qu'on a mis ses athées, ce qui va pas y abaye, ben de koné moutoubassa nini, il faut baya ko lamba. Ah, si po yo, touche tomate. Tango wana, tomate na biso, to balé yon kate biloko. Biloko oyo, ba ingrédient oyo, fo e kalinga maya, ko kalinga mama kasi te ke, eza la lokola, e koma maron te. Eza na cheka kaisa la mwako kali nga mamoko ya muke sima soba ndakocha badiloko oto na ngobe zana kati e mame ilia nitu aza mwasi na bana na mbongo meloko la ndaku eza na kumbo na ye mama bana yo yebi kwa mboka na kusende eza mwako eto nzobe taliboko na mesa eza te doku mwasi mwako makamboko lamba ye mani kumamboko lamba ye aza kuna te kulia na biso na ndaku eza kaa toke toke tulia kaa ande wana kaka oka ba pesi yo. Lia, yo lia kaka. Lia kaka bongo. Ce qui ne bosa ba pa ya. Ya na e foya ko lamba, le ki na e foya ko lamba po ba pa ya balia bien. Po ce qui bango ba e ko lamba te, mo e ba pa ya balia malamu. Exacte. Voilà. Voilà. Nza na ngo pas ici, nza na ngo. Bon, liste yango wana. Et puis là, il dit que la loi de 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 la loi. Ye bambi salinga ngu kenza te. Bilo konye sora mabako e bele, alinga te. Alors, lukula, alinga abe pinar na ye oyo, na che mbisi muke kaka bandeko. Mon mbisi na che, kaka po kozo kaka solo. Na zo kaka mwa solo mbisi, c'est tout. Siko yo na kocha mai. Na che mai. Maïboué, voilà. La chimaïna, le conanga. N'a la chambre maïboué. Allez, c'est quoi une super bouillon en a la chepo, le conanga et cota goût. Il y a moins bouillon à quatre. Andela la bise, nous qui nous n'avons pas à ma casse, c'était à répéter. Na chena no biloko yo e banda ko lemba sima to ko cha ndunda on apprend tous les jours il y a mille et une façons de faire à manger biloko ko ka lobi ko sala ngona modèle mususu po e aka biloko to lia na mokili yango wana kaka nzamba boti na biloko asika na mokili te e aka biloko to lia ko nzamba kela yango wana kaka mais façon ya ko lamba ngonde za différent le loko ko lamba ngoya mai mai lobi ko lamba ngoya ko ka ka loko ko la donc. Car on est en Hollande, on est en Hollande. Voilà, la question est de ma pilipili. Je suis en train de faire des choses pour pilipili. On est très important. On est en train. Voilà, je suis en train de faire des pilipili.
tiens mon bananga pilipili mi balé il y a vert na moi jaune mouki na roti ka yango boye et toka toka avant na cha ndunda la biso kana no moi mouki biloko ezo moto ce que zu moto ipesi na pimbo wana pilipili sima na ngonde na koyeba koya ko cha légume na nga auto bengi épinard en branche. Voilà, épinard na biso yango yo. Mbisi na nga etikali, soki na lambi loko mosu na mwiki na posa mbisi, na zu mbisi na nga na tchie mbisi na nga ninge za wana, na zozo wana wachang wana tse congélation, pou na tchang wana congélateur. On apprend tous les jours ba mama. Mama linga oye patara, papa ta na mwiki loko moko, ba papa ba linga ako lia. Mbali ba linga ba onko lia ba mama na nga bo yebi, mbali ba linga ako lia, mbali pa linga kalia alia kitoko alia bien. Papa wa ebisi nga biye, mama ni tunga yi, nanda kuna nga po, soki ba paya ba ye po tole ya malamu. Mama, il fo bande kwa mwasa na ba ya kolamba, soit grande soeur na ye ya kolamba, soit petite soeur na ye po, ye mo kolamba na yeza mobulo, amu tumote kwa yiko lambe la ba paya, a servir ba mpe bien ba paya ba le kitoko. Na waka kutu, umuna kutu, atena ba fete nengeza la kao, na fende la ne Noel, mwana Noel la lambe la rabana kaka amadesu, mfumbwa, eske na Noel ya opi zomu tu lambe la rabana amadesu na ba mfumbwa. Eh, mon abana ba déclaré, il m'a dessous, il m'a maman, pourquoi tu peux pas faire la dende? Maman, maman, il m'a la dende. Il dende, il m'a la dende. Il m'a dessous, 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 il m'a moni bloko na biso ninge zotoka et pesi pimbo moni wapi mwa pilipili bloko pesi pimbo voilà sikoyo na kopi ko cha ndunda na biso yango yo voilà tesko ndunda ndunda za mwa malili toti ka ndunda epanzana na kati ya biloko c'est bon comme ça. Na tiki yango etoka. Voilà. Voilà, voilà biloko na biso yango ezoteka. Ezotoka, mununda na biso yango wana. Et puis si cela pimo makasi. Mo pimo pilipili na mwa mbisi sangani na ko tcha ngo lutu to panza yango po za ki banlili. Atubi ko sensa ya mbo ye. Weza ki malili ya. Ta wana chaki ya wana moto. Wala. Pimbo ya pilipili na mbisi vina bandiko suka. Pimbo. Suka. Wala. Wala. Toko tika ya mbo etoka. Etoka mala moti. Et belle. Voilà, nous on a vu ces enfants vraiment pour toka kitoko. On y a rendu des autres. Donc voilà, légumes ou taki na congélateur, ça qui na mai, il y a mon petit bout sur la mai, bobi nous dans rapé mai hein. Aboti boti soumaï na ye ki toko makasi. Donc les autres kafama très bien. On apprend tous les jours ba mama. Ba papa ba komi na bosenga mingi ya makambo kolia po ba mama ba koti si négligence makasi. Na mabala ya poto. Nzoko kafo différence za te na mabala ya poto na mabala ya Congo parce que ba nkola na biso to uta na biso kaka Congo. To continue ko vanda malamu na mabala ndenge ba mama ba bande ko vanda na ba papa. Ba papa na biso ba na ko lenge la ba papa. Le lot ko mana poto Ana ke musala, yo po ke musala. Ndenge ngala lembi ndenge yo po lembi. Ta ba kendo zola o mwa kayu na mopanzi o. Che mobali ya bato na kishi. Wa boteli mobali ya bato. Negligence mama yango sali mobali ya sala nini? Akende. Voilà. Olambe c'est important ba mama.
vais trouver la moi 5 minutes. Oui, bah qu'un nom de bon à eux, un nom de rocaling à tous un nom d'après à moi, maï 5 minutes et bien moi 2 minutes cacao comme ça. Nous en abissons et cause à la c'est bon. Et voilà, là c'est bon. Nous en abissons et belli. Nous avons fait à la moi, hein? Moi jus. Voilà, nous en abissons en haut. Ah. Nous avons mis en gros, voilà. Voilà, ma maman. Na papa n'a pas eu de ndunda, ndunda yango en lembi, ndunde koti, solo, solo et zara. Kito comme ma casse pour Napolia. Koti moi poivron. Écoute moi mbisi mkie. Voilà ndunda yango wana. Le gimme na biso yango. Na moi soupe parce que ce qu'on zo lia kwanga. Vous en a besoin de sauce. A tous zo lia semoule, vous en a besoin de sauce. Surtout kwanga e bon a te ko lia ngo. Ya ko ka ka ko na constipation. Kwanga tango zo lia ngo fo lia ngo na biloko eza ya. Ya sauce mon ndunda na moi sauce boy, ça va ka bia ba ndeko na ngai. Merci beaucoup na bino nyoso ndeko na ngai soki zamba no aliboso na kosenga na o s'abonner na Elia Nini to TV s'abonner apose avoir ko s'abonner ou activer cloche à notification pour à chaque fois soki émission esike koti na kati ya chaîne na biso oyebake émission esika e koti voilà mondu na biso mo mai mafuta mukie olie ndunda o sepeli. Merci beaucoup. Bon partager émission, bon partager na ba jeune, na tapé na ba maman, on apprend tous les jours. Oya singa na sala ilubu oya zali moi cité mes mobali. Oya singe lubu oya za moi cité maza mobali ba maman vite fait. Et pas pas cité. Celle non moi vite fait mais kitoko montoli kitoko ça bien sepeli parce que moi ndunda boy. Celle moi vient moi na panzo kalini moi. Vient de moi qui tourne à pembeni ou bien celle ma cabo moi qui tourne à pembeni à tape au salle le colo ya soso au roman à kokolia kitoko papa kolia kitoko bana bakolia kitoko ndaku et kolia kitoko on apprend tous les jours quand on a mis ça dans le pays sabino boye bien à la moutaba bénédiction hein? Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzambi kalusa kumuna. Nzambi anibenchanil bana betu bons. Bisous. Je vous aime beaucoup. Ma famille du cœur. Vous êtes ma deuxième famille. Bonne journée à tout le monde. Bye bye. Bisous.